Mbote mingi, bandeko balandi HP Media. Manaka bamino kolingaka bongo kumu ntula. Nazali na elongo na 36e chambre, tata mandefu ebele ebele ebele, mobali ya mwindu nani wana, Dede Miongo. Ya solo, bandeko balandi, tozali na Kisasa. Ndenge tolobi ete toyebi te, bakoko na biso basalaki elanga ya nguba, elanga ya mpondu, elanga ya mfumbwa, elanga ya masangu. Oyo tokomi na yango na Kisasa oyo, toyebi te tobenga yango elanga nini, ekunde to nini, poubelle, fulu to nini. Nakoloba mingi te, botala ekunde oyo etondi na Kisasa. Tolanda. Bato na mayele sawango batalaka awa, batala kutu tata na ngai na ashesha wana. RTC, télévision catholique. Ah, oyo catholique. Zape na poto. Zape na poto. Ah, ti nalobaki. Ya na bandi na poto ebele. Yo yebi. Bazwa fulu oyo makelele te ebele, eza fulu. Boloba ye mono, tolobela mboka te, champion. Fulu ta fulu. Ya solo, bandeko balandi, bino moko bomoni, pamba te moto ezali na miso balakisaka ete mvula eza koya. Ye moko to abe na likolo yango esi eyindi. Bino moko bomoni bilanga oyo, tobenga yango nini? Bilanga nini oyo, yekunde to mpe boni? Kasi bamama balonaki masangu mpo te tolia nguba, tolia nkoko, tolia. Kasi elanga oyo ekunde bomoni na nsima na ngai, yango oyo ezali kopesa nde bokono ya maladi lokola bongo malaria, ekopesa bokono, ekopesa ngungi, mbembele, ekopesa typhoïde, bikono ndenge na ndenge. Bato bakokufa likolo ya bilango. Bomoni, ya nguba te, ya masangu te, ya mpondu te, kasi bilanga ekunde oyo etondi na Kisasa ekopesa nsolo mpe epesi mpenza pasi. Nakanisi ete bino moko bozali komona, bino moko bozali kolanda. Nakanisi ete mingi ya koloba te mpo te motema pasi. Mbote na bino nyonso bozali kolanda biso, bana ya HP Media. Ezalaki bongo tata mandefu ebele ebele, 36e chambre, mobala ya mwindu, Dede Miongo. Nakanisi ete nakomi na suka manaka. Nabosani te mama GH na Londres, papa Edo Amani ya mbote yango wana, Yaniki Ntula akenda Mpoto na ntongo, mobali ya mpembe esika ozwami. Kumutula akomi na suka. Supu ya malonga eumisaka fufu te mwa moke. Fufu esili. Boza wapi? Boza wapi? Biso yeyo, biso yeyo. Kumutula si azongi. Bokanga bongo mabulu na bino ya mike mike. Kumutula si azongi. Ale, fimbo ya ngombe na nzoto.